Peut-être batu nyonso bayebi yango ndenge ezalelaka na ndenge maloba epesamaki à partir de l'église. Que baptême est prise à conscience. Acte oyo tozokende kosala na mai. The act we are going to do in the water. Eza acte moko eza spirituel. The spiritual act. Lolenge toza pe ensemble na l'homme de Dieu. Hence we are here together with the men of God. Vraiment eza grâce munene. It's a big favor grace that we have. Parce que eumeli moto na Nzambe assistaka suna ba baptême te. It's really hard for the men of God to assist during the baptism. Mais pour la biso peut-être eza grâce tozwi na kata mboka États-Unis. But for us it's a really big favor that we received here in the US. Yango na tokokota na mai. That's why we are going to dive in the water. Mutu na mutu disposer motema na yo. May your heart be willing. Acte oyo ezosala engagement between you and your God. Amen. Peut-être papa azala maloba. Maybe the man of God has a word for us. Après ça biso pe lo sambo mpona to kota na mai. Thank you for your willingness, for your determination. We left Las Vegas to make it here in the river. Even Jesus did the same thing. He walked to the river. That's humbleness. That's why God lifted him up. But Jesus would have chosen to do that at home or somewhere else, but he chose to go to the Jordan and be baptized. With your willingness, your determination, God is going to bless you a lot. Baptism is a change. You are going for a life of flesh to the life, a spiritual life. And that spiritual life, you have to continue with it till the end. And as we are not playing in the flesh, remember we are playing in the spirit. And God is going to bless each of us. And the blessing will be unto us in the flesh and in the spirit. Let us pray and put everything in God's hands. Amen. Eza pas frère Patrick aza na bisaison de l'eau. Bandeko oyo bayebi loyembo awa batiema mwa loyembo yoke topusana se
yokela ngai mawa oh yokela yokela ngai yokela ngai mawa limbisa ngai pate na yo oh limbisa ngai pate na yo. Alleluia, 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 alleluia. Oh, Hosanna, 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 Hosanna na David. Oh, Hosanna, Hosanna, Hosanna. Frère, au nom du Père. Tourna. Et du Fils. Et du Saint-Esprit. Mokili oyo nakolela pona bandeko oh nakolela wa ema mawa mingi mawa Nous baptisons nos frères et nos sœurs au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Nous baptisons nos frères et nos sœurs au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Oh, kolo yokela mwana na yo nakolela sepai na yo sepai na oh kolo yokela mwana na yo nakolela sepai na yo sepai na yo kolo bakela mwana na yo namabenyo soya mokili oyo nasukala na mona lula kolo bakela mwana na yo namabenyo soya mokili oyo nasukala na mona lula. Nous baptisons nos frères et nos sœurs au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Yoka ngai moto na masumu
nakobutwa sepai na yo, nakolela na yo butu pemo, limbisanga mwana na yo. O eyoka yoka ngai moto na masumu, nakobutwa sepai na yo, nakolela na yo butu pemo, limbisanga mwana na yo. Nkolo yokela yokela ngai mwana na yo, nakolela sepai na yo yawe elikiana sepai na yo. Nkolo yokela yokela ngai mwana na yo, nakolela sepai na yo yawe elikiana sepai na yo. Nkolo batela mwana na yo, na mabe nyonso ya mokili oyo nasukana mona lola. Nous baptisons nos frères et nos sœurs au nom du Père et du Fils. Close your nose. No one. Hold your nose. Keyshawn, hold your nose. Hold your nose. Et du Saint-Esprit. Oh, pasi milongo kotumisanga, bangotili bakosekanga, bango nyonso bakotuka-tuka, etenani yakobisisa. Pasi nyoko ekotumisanga, bangotili bakosekanga, bango nyonso bakotuka-tuka, etenani yakobikisa. Nkolo yokelanga mwana na yo, nakolela sepai na yo elikiana sepai na yo. Nkolo yokelanga mwana na yo, nakolela sepai na yo yawe elikiana sepai na yo. Nous baptisons nos frères au nom du Père et du Fils Dis Benjamin, jeune et du Saint-Esprit. Nkolo batelanga mwana na yo, na mabe nyonso ya mokili oyo nasukananga mona lula. Nkolo batelanga mwana na yo, na mabe nyonso ya mokili oyo nasukananga mona yokelanga mwana na yo, nakolela sepai na yo ya elikiana sepai na yo. Nkolo yokelanga mwana na yo, nakolela sepai na yo elikiana sepai na yo. Nkolo batelanga mwana na yo, ekolo na bapasi nanga nyonso butupe nakotalela yo yokelanga osunganga ekolo na bapasi nanga nyonso butupe nakotalela yo yokelanga Nzambe.
batela batela ngai mwana na yo na mabenyo soya mokili oyo na suka na mona lulo okolo batela batela ngai mwana na yo na mabenyo soya mokili oyo na suka moto na masumu nakobutwa seba na yo nakolela na yo butu temo moto na masumu nakobutwa seba oh nakolela na yo butu temo linisanga mwana oh kolo yokela nga mwana na yo nakolela sepa na yo yawe elikiana sepa na yo. Nous baptisons notre sœur au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Oh, kolo batela nga mwana na yo namobenyo soya mokili oyo na sikananga na mona luko kolo batela nga mwana na yo na mabenyo soya mokili oyo na sukananga na mona luko ekotumisanga bamokili nakosekanga bango nyonso bakotukatuka ete nani akobimisa o epasi minyo ekotumisanga bamokili bakoseka o bango nyonso bakotuka.